Bonjour, bonsoir fidèles amis, téléspectateurs nyonso tout ya Nouvelle Tendance Télévision, babonné na biso tout ya Nouvelle Tendance Télévision. C'est bien moi votre humble serviteur, autrement dit Zuma Tumba, le défendeur ya maman. Comme je vous avais promis, je vous avais bien dit que oui, na kati ya Nouvelle Tendance Télévision, vous allez voir banda matanga ndenge corps ekoya, ndenge corps ekozala exposé, ndenge corps ekoya première, deuxième partie na biso. J'espère que oui, corps euti déjà un Pointe-Noire euti président Elombe aza kuna tendance libenga na ambassadeur bauti kuna déjà baza bazoya nde omoni baartiste ya comédien bayoyamba corps ya ndeko na biso ndeko na biso artiste Mélodie Badiama oyo auta kotika biso mpe ya son âme. Donc félicitations na baartiste ya comédien nyonso, surtout félicitations na mama Via, félicitations na Flore Bangu, félicitations na papa Oxygène oyo biso nyonso tout baartiste ya comédien, félicitations na bandeko nyonso tout bwana diaspora, félicitations parce que mosala vraiment esalami comme il faut. Toleli ndeko na biso, tozolela ye comme il faut. Vraiment bacourage na bandeko ebele. Vraiment tolanda nde tobimisa corps, tozwa nde toya tozwa corps, tokende yango na hôpital du Cinquantenaire ti baprogramme nyonso tout bozala toujours omona yango toujours awa na Nouvelle Tendance Télévision. Soyez toujours scotché et branché. Toza mpe mwa quelques des interviews ya bandeko baartiste ya comédien po boyeba ça se passe comment et ambiance eza ndenge nini. Donc play. Pointe-Noire ya maladi te, mbala moko subitement toyoyoka kaka ezalaki kokita mbala moko na lopango na bango. Tomonaki déjà ezalaki ya solo ke atikali. D'accord, merci beaucoup. Obi, par rapport à ndenge boyeba ete ke malade, mais esalaka comment par rapport ya organisation na bino? Mpo tomonaka kaka so matanga, omona bobimi ebele nde bobimaka boye, mais soki moto azobela, aza na hôpital, tomona ata mosusu te bozwi baimage mpo bolakisa biso. Ezalaka problème nini? Soki moto abeli, soki eza ke toyoki eke sango etamboli ke moninga na biso moko aza malade, tokitaka sur le terrain e bacaméra ezalaka, bacomédien bakitaka. Donc eza te kaka mpona matanga, non, même mariage, même malade, même liwa ezalaka. Eza vraiment question polémique te, eza vraiment ongani na remarque. Non, polémique te, polémique kwani? Eza question na yo otuni ti yango na répondre, donc eza bongo te. D'accord, merci beaucoup. Est ce que okoki oloba nini na bato bazotala biso, na balandi ya Arsène Matadi TV? Okoyebisa bango nini mpona matanga ya artiste na biso Mélodie? Nini okoki koyebisa biso mpo tozela corps wana ezokende? Toyebi ke ekende na Cinquantenaire. Tozela nini? Bokobumisa yango so bokopesa yango 2 mois na morgue ou comment? Non, toumisa te. Semaine prochaine déjà tozobunda. Semaine prochaine, lelo corps ezoya, lelo eza mercredi, corps ezoya. Soki corps eye e tokotisi na Cinquantenaire, tobundi lisusu kaka nde tobundi, tobundi lisusu. Semaine prochaine tobimisi Mélodie, tokoki kotika nzoto na ye pema. Nini oyo okoki oyebisa comme mot de la fin na baartiste, na baartiste tout, na baartiste lokola yo? En tout cas baartiste nyonso, vraiment eza vraiment na motema. Donc Nzambe apambola bino baacte oyo esalami. Vraiment bolingo ezali, bolingo mpenza ezali moko na yo, moko na nga, moko na ye. Elelo esali ke corps ya Mélodie eya parce que biso moko baartiste nde tobundi. Baartiste, Nzambe vraiment apambola bino mingi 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 mingi. Eloko oyo ezalaka toujours déjà, esalamaka, esalamaka déjà. Soki baartiste, artiste moko akufi, tolakisaka yango ke bolingo ezali, tobundaka, mais tobundi susu plus parce que oyo elakisaka ezalaka ntango mosusu tokufeli awa na kati ya mboka, mais oyo corps ekufi mosika, bino mo boyebi corps soki ekufi mosika mpo eyawa, boyebi ezalaka esalaka ndenge nini mpo corps ekoma. E tobundi biso moko baartiste elongo na papa na biso Christophe Mozungu oyo aza ambassadeur na biso. E tobundi, lelo corps ya Mélodie ezoya. Vraiment Nzambe apambola. Merci beaucoup. Oh, papa na ngai. Bonjour, bonjour. Mes sincères condoléances. Merci. Ok, impression na ekozala nini vi ya préparation ya matanga ndenge ezokende? Impression na ekozala nini? Ok, merci. Là, toza na beach Ngobila. Mpona kozela corps ya Mélodie. Oyo ezokatisa d'ici là. Avec notre président Elombe et tous les autres. Donc, impression na ngai eza ya bien parce que malgré oyo bato bakoki koloba, malgré oyo mokili ekoki koloba, les acteurs ou les comédiens du Congo Kinshasa balakisi vraiment amour du prochain. Voilà, motu nyonso na coin na ye, azala na diaspora, azala na Kinshasa, azala na Matadi, azala wapi, batie main. dans la pâte et du coup corps ya ndeko na biso ezoya. Ntango ezokóma lelo, tolongoli yango awa na Beach Ngobila, tokei nango na morgue ya Cinquantenaire. Et puis tobandi sikoyo bapréparatif ya baobsèque na ye. Donc voilà un peu. Moi, vraiment, personnellement, je suis ému de voir que malgré oyo elobamaka, les artistes sont forts. Bravo, bravo, bravo les artistes. Papa na ngai, mwa polémique ekoti, mwa polémique ekoti entre papa na biso ambassadeur Christophe Muzungu na ministre ya culture et art. Polémique ezo oyo bozoloba mingi ke oui, papa Christophe Muzungu ayambi bino malamu, mais ministère ya culture et art erejetaka toujours baproblème na bino. Est ce que baartiste comédien, ntango Mélodie akufi, bosalaki mpe démarche ya kokóma na ministère, kosolola na ye nde bosoli na papa Christophe Muzungu? Ben, soki déjà papa Christophe Muzungu, notre ambassadeur qui est de l'autre côté, na Brazzaville, azalaki au courant et puis akei na bango ti Pointe Noire, bazongi sur Brazza, à plus forte raison oyo aza sur place, ministère na biso. Donc moi, je crois que bakendaki, parce que je suis pas dans le comité. Je sais que bakendaki. Soki mpe batraverse, parce que baa na baautorisation. Baautorisation là, je pense pas que bakozwa yango na balabala. Donc voilà un peu, polémique ezala nango te. C'est vrai que notre ministère, des fois, équipa plus bamusicien, bacomédien, ezala mwa mpasi, mais je crois que basali quand même quelque chose. Donc je peux pas dire des trucs oyo nayebi te to makambo oyo naomaîtrise te. Donc voilà un peu ce que je pourrais dire en ce net moment. Ok, merci beaucoup. Je vous en prie. Maman Mima. Bonjour, maman Mima. Bonjour. Comment vous allez, maman? Oui, je vais bien. Mes sincères condoléances. Effacé, oui, merci. Mami, tozomona mwa murmure ezoleka na awa. Il y a d'autres personnes qui disent que oui, bah, corps ekoya te, parce que balobaki depuis 15 heures, de 15 heures ti sikoyo babi corps ekoya te. Est-ce que c'est vrai, corps ekoya ou bien ekoya te? Parce qu'on est déjà presque 17 heures. Non, corps eya. Corps ekoya. Corps eya, tosololi na Fali déjà awa, donc DG ya beach. Tosolola ne kala mingi te awa, ayebisi biso ke faut tozela mpenza, donc Donc dernier canot. Dernier canot, parce que kuna nde balingi balongwa. Na Point Noir, avion nde elingi elongwa mpo eya Braza. Donc corps eya, tozala na biso posé. Donc kala mingi te tomona d'accord. Mama Mirma, nazwi yo mwa mingi na mwa interview parce que baréunion mingi na bando oyo omona yo. Préparation ndenge ezokendele, mama Mirma, okoki koloba nini nde baartiste comédien bose préparé nde mpona matanga? Ouais, donc vraiment naopesa baartiste comédien nyonso merci beaucoup na mobilisation oyo tozalaki nango. Vraiment tolembaki te. Tobanda omona mso tobeta machine ya ba 7000 $, ba 6000 $. Tobanda omona yango, vraiment tokangisa yango ndeni. Ta nde bandeko mosusu balekaki ata théâtre tolinganaka te, mais à notre grande surprise, oyo tokangisaki wana, malgré ekomaki te na montant oyo babandaki kosenga biso, mais quand même baartiste comédien basali pas monene. Après nde ambassadeur aye na deuxième position. Donc vraiment topesa ambassadeur merci beaucoup na nyonso asali mpona biso. Ntango otangi kombo ambassadeur, eza na bapage polémique ya bapage ebele elobi batie ministre ya culture et art na ambassadeur, babi baartiste bacomédien boponi, nomoni baartiste comédien ebele boponi papa na biso ambassadeur. Est ce ministère ya culture et art esali quelque chose mpona bino? Est ce ministre ya culture et art bokomisaki message epa na bango? Message ekóma kaka. En tout cas, ministre ya culture et art ya biso, vraiment tozosenga na yo olongola mpe lenteur wana. Omoni lettre, président Elombe akotisaka lettre. So mosu président Masumu lokwa aza te, président Elombe akotisaka kutu lettre ya papa Shaba. Lettre ya papa Shaba bakotisaka mpona kosolola na ye, mpona asala makambo, badémarche nyonso ya makambo ya liwa ya papa Shaba, mais baye korépondre après déjà basi bakundi papa Shaba. Boni boni na Mélodie, tomoni ya mosu démarche wana ezwa biso temps, parce que basi bayesaki biso ke na morgue oyo ya Point Noir bibembe ewumelaka te. Yango efale biso moko vraiment totya nanu bamain na pâte, tosala oyo tosalaki ezalaki nécessaire. Est ce que ambassadeur ayoki ke baartiste bango moko basali mobilisation ya makasi yango, ye pa ye? Ok, merci beaucoup. Dernier message noki ozala nini? Parce que bandeko mpe ya diaspora, baartiste comédien baza na diaspora, bato ebele oyo bazofélicité bino, message ekoki kozala nini mpona bandeko bacomédien oyo baza na niveau ya diaspora, mpe bafanatique na bamécène nyonso tout oyo baza libanda mboka na bao baza na Kinshasa? Message nini okoki kopesa? Bandeko na biso baartiste comédien oyo baza libanda mboka, topesi bino mpe merci. Donc botikai biso te, bozalaki na biso même moral na bagroupe oyo tosalaki, malgré groupe. Ezalaki saturé, mais topesaki baexplication ndenge nini tozosalela. Donc so moto apesi, totie na groupe mosusu ya merci quand même. Vraiment, bacontribution na bino nyonso botinda mpo na biso na bafan na biso oyo baparticipaki nyonso, mbongo nyonso ekomi. Vraiment, merci beaucoup. Mboka. Ah, mbote. Nécessaire condoléances. Hein. Merci. Ouais, préparation, ça se passe comment? Tomoni bino awa na beach Ngobila. Impression na yo pe makambo ezoleka na ndeni? Jusque là, makambo eza très bien. Baprésident Lombe oyo bakendaki kozwa corps na batendresse, baotindela biso bavideo. Donc yango mpe biso nde toyokaki mbela, biso nyonso toya koyamba corps ya ndeko na biso. Yango moni biso lelo na beach Ngobila. Do eza mpasi koperdre ndeko oyo bozalaki na ye, bosala ye na ye mosala. Lelo aza esu te, akendaki voyage, mais voyage yango azongi na koli. Esalaka vraiment mpasi mingi. Donc préparation eza bien, barancune eza te? Jusque là, bon, tosouhaite yango te. Toza normal, tozozela corps, tokotisa na cinquantenaire et puis toévolue. Ok, merci beaucoup. Ya mabe eza te. Ok. Bonjour mon frère. Bonjour papa Zou. Jusque là, ça se passe comment? Tomoni bino awa na beach Ngobila, ba artiste comédien surtout toyo zwa corps. Impression na yo par rapport ya préparation ndenge ezolekana? Non, impression, ça veut dire que nakoki koloba d'abord na merci na communauté mobimba ya baartiste oyo baza libanda, même awa na comité CG, Mama Via, Flore, Pati Milanga, Marie-Jean. Donc ndenge tozalaki vraiment soudé na baartiste nyonso tu ya kosala eke corps ya ndeko na biso Mélodie elongwa Pointe Noire eya na Kinshasa, na mboka na ye vraiment. Donc c'est ça, nakoki koloba no d'abord félicitations mpe oyo na ambassadeur na biso, mpe na kopesa ye toujours bafélicitation mpe na bolingo alakisi ya koaider biso kolongwa Kinshasa, kovoyager pendant 2 jours, ye na président Elombe, kolandela badémarche parce que corps nyonso ya vraiment na kopesa mpe merci beaucoup mingi na ambassadeur na biso na art oyo apose ya kosala. Vraiment, c'est ça. Merci beaucoup.